botondi mama Julia nakolikete nzembo ye lokola ezali bongo na kobete wana toyebete tata ye wana siakomi papa Simokimbangu Kiangani tata Molimo Mosontu tata Mokonjwa Bule tata Mokonjwa Yamba elongo na papa Zakobi Tuvwidi papa professeur Zakobi Tuvwidi ona zali bongo moyangeli ya mambi matali bongo bokalaka o kati ya yamba ya biso wana toyebete solo na motuka mokumbi bongo tata wa biso papa José Diangenda Kiangani yango esili bongo kokoma totala bongo bokomi bwa tata Molimo Mosontu akoyeba bongo na kozwa lokumu la ye lokola bongo nzokande saipi tokomi na ngonga ya mitano ya tongo pona kolobete solo na ngonga ya jomi na moko lokola elobaki tata Molimo Mosontu papa Simokimbangu Kiangani nzoto yango esengeli zonga bongo mabele na ngonga ya jomi na moko ekoleka te nde manaka mango bakoyeba bongo na kolengelama pe mazali bongo na kolengelama lokola ekangaki ye tata Molimo Mosontu na tina ya likambo yango mama Izakari wimpanga mono matondo na bampanga luzolo ndambu ya mtoto ya mvimba papa Simokimbangu Kiangani papa conseiller direct Zako Bituvidi bamama bauya imekota na bwala nkamba na nito ya papa na beto papa José Diangenda Kiangani yauya imekota na bwala nkamba na ntango ya tano nzila ya fioti ya kumi betu nyoske na kumona na bizuzi nki mtindo mamuke salama sambo bampangi bankengi basurveillant bawina me zunga papa na beto sambo na lokumu nkembo benza bati ntango nyonso ba papa na beto kebi kaka beto na kinitu ikele bampangi bankengi basurveillant baokele na luve ya kunata sanduku ya kunata nitu ya kujunga sanduku ya kujunga nitu sambo ya betke na kumona na ntoto kusalamaka mpikuna na mazulu buna na ina beno bana bantu beta vila na vende beto nyonso kele banzenza bubu papa na beto ke na kufutuka mbasi yotavanda na beto papa bienvenue ndala. Voilà, nous attendons déjà cette arrivée car le corps est déjà devant. En place, pour repose place. Musique, garde à vous. En place, pour gardez-vous. Vous les salut. Salut. Pungi anzitu suka tata mfuma longo mfuma dibundu.
Mengistu kukulumukaka na ntoto na kumona nkinsi ya nene yai mepesama na beto kubanda kilumbu ya mazusi kilumbu ya 10 na voa na ngonda ya 10 ya ikele ukabwana ya nitu kununga ya papa José Diangenda Kiangani na kusonga ti mwana ya muntu ngekele munzenza munukele munzenza betokele banzenza na pila betokele banzenza nzila ina Yesu Kristu kulutaka yina papa kimbangu kulutaka yina banvola kulutaka beto nyonso taluta yao ata ngeke muntu ya mbongo ngekele muntu kukonda mbongo ngeke mbuta ngeke mwana leke ya teleka nzila ngo ya lufwa yokele sam na beto nyonso kilumbu na ngeka nomekuka ngekanga yina ngekusasala na ntoto ngebikisa yao na zulu ngefutuka maboko mpamba mpila ngekusaka maboko mpamba bubu yai papa na beto ina kuvandaka kati na beto kuvanda sekisa beto kuvanda pesa beto kiese mingi bofana kuisa na maladi bovanda kwenda kuna ya vandaka na ngolo ya kusonga bo inki bosala samu na lugulusumu bubu yai papa mebika beto kena kudila mingi kena kudila mingi kena kutuba kansi ina nzambi kubongisila ka beto yao ina mekuka samu na kilumbu na beto na bwala nkamba Yerusalemu yampa papa ndala bienvenue mukena kumona nde kuna na kati ya mtoto ya mvimba boke kinga mpi na kifalansa ngetubila beto mambo kena kuluka na bwana nkamba yusi. Oui, le corps de l'illustre disparu est bel et bien arrivé en Kamba à 5h 8 minutes lorsque les honneurs de la fanfare Kimbangis et le mouvement social de la surveillance Kimbangis MSSK en sigle devant la résidence, le chef spirituel Papa Simon Kimbangu Kiangani a reçu également ses honneurs afin que le corps puisse entrer dans les temples, car c'est ici qu'est placé les cataphalques pour justement exposer la dépouille mortelle. Voilà, toujours même enthousiasme qu'à Kinshasa, où les émotions étaient vives, la tristesse, on pouvait lire dans chaque figure comment est-ce que les croyants kimbanguistes ont accueilli cette nouvelle depuis son annonce par le numéro 1 de l'église kimbanguiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Également à Kinshasa comme ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, depuis hier, c'est toujours la même ambiance de tristesse et de chagrin, car cette disparition a causé un vide énorme au sein de l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu. Voilà, aujourd'hui encore cela s'est fait lire à travers les fidèles qui sont là pour accueillir leur père présent, pour les affectuer. Comme vous le savez, Papa Reagan était plus proche des jeunes, mais aussi de tous les croyants, papa ou maman, sans distinction aucune. Je me disais chaque fois que je le voyais dans des différents chantiers agricoles, eh bien, on a vu Papa Reagan travailler ensemble avec tantôt les GTK, tantôt la Cour des dirigeants, les MSSK, et lui-même était un modèle parce qu'il devait mettre la main dans la pâte s'il faut tenir la machette ou alors une houe, et il le faisait, et infatigable travailleur.
Et souvent, à la maison, à chaque fois qu'il y avait des fêtes, n'est-ce pas, des journées historiques, des dates historiques, notamment tout récemment avec les festivités du 16 août dernier, on l'a vu avec sa chère épouse, maman Francine Diangenda, comment est-ce qu'il lui-même avait pris la tête de ses fils pour défiler dans sa parcelle avec tout le monde ensemble. Et ça se faisait toujours comme ça lors de pareilles circonstances. Voilà, aujourd'hui, c'est son jour, comme nous disons. La disparition est tellement difficile à comprendre, à maîtriser, mais nous sommes censés de comprendre que c'est l'unique chemin qui conduit vers l'éternel notre Dieu. Papa Nzuzi Simalanda Georges. Ya solo tozali kokoba lokola elobi papa ndala bienvenue wana toyebete batata banso basi bakoki mpo ya kozela bongo koyamba nzoto ya tata biso papa José Diangenda po ete banso toyeba bongo na kozala elongo tomonaki ete mituka ya bamama esi ekotoki nde tozali kozela bongo bokoti bwa bango ya solo mpenza mpo ya kolakisa ete bomoko bozali nzoka nde bokaboli nzoto mpe molimo ya papa José Diangenda ekozala bongo ndakisa epai ya biso kozala bomoko ya biso kozala bolingo nzoka nde tolobelaka ngonga nyonso totala bolingo oyo tata wa biso azalaki nango elongo na mama na biso eza ndakisa epai na biso balinganaki mingi basimbanaki mingi bakoteyana mingi motuka yango wana esi ekomi oyo ezali na nzoto bongo ya papa José Diangenda batata mpe bamama toyebi ete tata na biso ayebaki bongo na kokamba biso ayebaki bongo na koyamba biso pamba te makambo manso tozalaki nango na bosenga epai na yesu tokei tozali kozwa bongo solution nzoka nde ezali bongo toyeba bongo na koyika mpiko tokanga bongo motema ya koyeba bongo na kosiporte shoke monene eye tozwi onte ya yamba ya biso nzoka nde ezali kolakisa biso tisolo batata babiso bakokendaka te bakokufaka te kasi bakobombana ye asi abongani asi alongi batata bamama tala mayo tokoyebisa bongo na butu ya lelo boyoki babeti ngombi bolimbisi butu te tokomi tongo ya lelo boyoki babeti ngombi bazali kobeta nzembo elingi koloba ete bakoyeba bongo na kokitisa nzoto po ete nzoto ya tata ya biso eyeba bongo na koyingela o tempelo lokola manaka masilaki bongo na kosalema mpe miango misilaki bongo na kokamatama solo batata mpe bamama bandeko batali mpe balandi ya radio télévision kimbangiste po yeba ete bozali bayike eza na mikili na amerika kuna papa John Bala elongo na papa Funtu Kintsukulu bakola na biso na mayele mabolobi te atako na bete ezali butu epai na bango nzoka nde tongo epai na biso wana tozali komona ezali bongo mama Francine Diangenda ye wana atie bongo elongi na se batata mpe bamama ezali pasi mama Julia malobi pana. Muito obrigada, papai Jorge. Bem, é verdade, acabamos de ver a chegada do chefe espiritual, sua divindade Papa Senhor Kimbangu Kiangani, o líder mundial do kimbanguismo, acompanhado com o conselheiro direito, Papa Jacob Kuvuid, eles que já encontram-se aqui na cidade de Santa Camba, Nova Jerusalém. Vimos aqui os três papais já estão unidos, encontraram-se e já acabaram de entrar dentro da residência oficial do chefe espiritual. E também vimos a presença das mamães que também estiveram nesta forte delegação. Bem,
é bem verdade que também, nesse exato momento, acabamos de ver a viatura em que encontra-se o corpo do papá conselheiro direito do chefe espiritual, papá José de Anguenda Kiangani. Nesse exato momento, já encontra-se aqui em Camba, onde será deixado hoje, 21 de outubro de 2024, aqui na sua última morada, num quilombo, juntamente à sua irmã mais velha, mamã Mbuta. Bem, é bem verdade que o grupo fanfarrista quimbanguista está a nos levar em momentos de atuação. Esta atuação que visa a chegada do corpo do nosso papá aqui em Camba, a cidade santa, o centro de conferência da Igreja Quimbanguista, é o maior palco das atividades dentro da Igreja Quimbanguista. Bem, é bem verdade que papá José de Anguenda Riguel, pai, amigo, filho, uma pessoa muito alegre que não gostava de ver as pessoas tristes, as pessoas quando iam até a sua residência. O papá José de Anguenda Riguel fazia de tudo para animar e dar solução a cada problema de quem o procurava. Bem, nesse exato momento vou passar a palavra à mamã Isa Carina. Obrigada, mamã. Yasulu batata mpeba mama na mpila benike na kulanda beto na ndambu ya mtoto ya Nvimba bankunga ke na kubulama samo mito ya papa José Jangenda Kiangani, papa Prezo yokota na kifulo yai umebongisama nentete yota kulumuka na ntwala nzo ya kisalo ya papa Simo Kimbangu Kiangani kifulo akibakaka lokomo nkembo na yanti konso kilombo yawina bampangi ya mono bampangi ya luzolo mpila mumesonga beno na ntama misalu papa José mesala ya kitoko mingi papa José ndoko ya bantu nyonso papa José muntu vana sekisa bantu nyonso papa José vana mona bantu nyonso bakamarade mpi bampangi sambu na yandi yakuditula nzambi veme yakuditula ka jeune na kati ya bajene ya wina na kilumbu ya bubu yai bajene kena kumona mpasi ndebo mebikala bomosi muntu vana sodisa bo muntu vana sekisa bo muntu vana sadisa ba ya mekwenda kasi kupale ya papa José keke makuluve kana betu tala na bisalu ya kukuna bampangi ya mono mpila benkele kuna na bandondo benkele kuna na kikwito papa José kukuna kabilanga yani mosi vana simba nsengo yani mosi ta simba mbele yani mosi ta simba pau samu na kusala biziba yani mosi mpita kulumuka na kati ya matoto samu na kusimba mbisi nyonso ina kena kusonga ti yandi kuvandaka muntu akisalo muntu akutindama muntu ya kikesa muntu ya ngemba yatilika na ina nyonso yasadilaka beto yawina kena kupesa beto mpasi na ntima mekansi yoke mpasi ve sambo kukabwana ke ya kimakulu ve kukabwana kele ya ntango ya vyoti na kimpeve wokele na beto kansi na kimuntu yata kwenda kubumbama na kifulu yina muntu ke bumbamaka kane ya mebika ntoto yai samu na kukwenda nasi ya bafua yawina Yesu Kristo kusongaka beto kubikilaka beto mambo yai nyonso sambo na lugulusu na beto zabande beto kele banzenza ngeke munzenza yandi kele munzenza papa bienvenue ndala beto nyonso kele banzenza. Oui, maman Isaac, nous disons que le corps d'Église Tobus Paris est déjà arrivé ici, à la colline Sainte, devant la résidence officielle du chef spirituel et représentant légal de l'Église Kimbanguiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Alors, le temps que nos pères et nos mamans puissent se concentrer dans la résidence, nous attendons car le véhicule qui a transporté les corps est encore là, avec les corps à l'intérieur, et nous attendons jusqu'à ce que cela sera conduit ici dans le temple de la Nouvelle Jérusalem. Je vous disais que c'est ici où une place est aménagée pour exposer le corps. Et quant à ce qui concerne le programme,
Je pense que mes confrères et mes consoeurs qui étaient, mes confrères et consoeurs qui étaient sur place ici, avant que je puisse moi-même arriver ici à Kamba, parce que vous le savez, nous avions accompagné le numéro 1 de l'église Kimbangis à Kinshasa depuis hier. Eh bien, nous sommes retournés ici à Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Nous étions dans l'équipe d'avance pour justement attendre les corps ici sur place en Kamba. Alors, retenez qu'au niveau de Kinshasa, il y a eu une foule immense qui était là au centre d'accueil Kimbangis, et plusieurs autorités, comme je le disais, étaient sur place pour rendre les derniers hommages au conseiller direct du chef spirituel. Du côté de la présidence, M. Louvezo Devos, au représentant personnel du chef de l'État, était sur place pour représenter bien entendu le président de la République à ses obsèques au niveau du centre d'accueil Kimbangis. Mais ce n'est pas tout, car on a également noté la présence du général Moulumba Désiré, commandant adjoint de la garde républicaine en charge de l'administration et logistique, qui était également présent, mais aussi de M. Edi Lukuna, conseiller socio-culturel du chef de l'État. Voilà. Et avec plusieurs membres, fonctionnaires au niveau de la présidence de la République. Voilà. Je pense que le moment est venu, car à travers les images, je vois nos papas sont encore là, revenus sur leur chaise, et le véhicule approche lentement, justement pour prendre la direction du temple, et car vous qui connaissez bien disons, la colline sainte, juste à côté du mausolée, ou alors de Kinlongo de Tata Simon Kimbangu, et du temple, là il y a un passage qui conduit justement à l'entrée principale du temple. Donc c'est cela que le corps s'achemine, et ça va certainement être exposé là où on a aménagé confortablement pour accueillir la dépouille mortelle Papa Nzusi Malanda. Botondi Papa Ndala, bienvenue. Batata Bamamo, Bandeko Balandi à Radio Télévision Kimbangis. Wana tuzaiko nongo omisu mabiso. Izai bongo motoka moye momi zoto ya tata wabiso. Papa Diangenda Kiangani José Yewana zoto si komi et tubandako zela uto mokolo malobi molekaki jokande balongwa kibongo na Kinshasa na ngonga esi ekendeki ekokomba bongo na ngonga ya mokolo mosala moko ngonga ya mitano koleka ya tongo njokande wana tozali komona batata babiso basi batelemi po ete bayeba bongo tozali kotala boni koyeba bongo na koleka, kasi toyebi ete motuka moye momemi bongo nzoto ya tata babiso esi ekomi bongo otondo ya ndako ya tambokonzo ya bule bipai bango bafandeli motoka mango wana tozali konongo biso mei na miso na biso na nzoto ezali bongo na kati tokoyeba bongo na koyoka makambo kani makoyeba bongo na koleka po ete babeti ngombi basi bakati bongo mindole nini esili ete bayeba bongo na kokata tokoyoka mbala mosusu batata bapesi bongo banzela mosusu ya koyeba kotambolisa milulumi yango ya ntongo ya lelo nde tozali kotala boni koyeba bongo na koleka, kasi eliki ezali ete manso masima abongisamaki alima mpe makoyeba bongo na kotambola alima batata mpe bamama bandeko batali mpe bayoki ya Radio Télévision Kimbangis. Toyebi ete papa Mfumalongo, papa mokonzi ya bule nzambe molimo mosantu elongo na papa professeur Jacob Tovwidi nzokande maman Marie Moilo mpe azali ezala
bamama babiso basato balongani babango bazali pe na bongo bana pe batikali nsima te banso bazali elongo mpo ya koyeba bongo na konetola tolanda bongo kuna oboso ya ndako ya tata mokonzi ya bule makambo kani mazali koleka kuna. Wale tukunaendelesha, tunajua kama moi kipindi tuna à l'est de notre pays, il y a la guerre, il y a les Koulouna, il y a tous ces qui rongent le monde de la paix ne peut venir de Bikamba, Nouvelle-Jérusalem, pour faire écouter le Saint-Esprit, la divinité de la Patrick. Et lui, il est toujours accompagné par son
ya solo batata pe bamama bandeko batali pe balandi ya radio télévision kimbangiste toyebi ete babeti ngombi bazali kobeta bongo mindule misengeli banzembo yango ezali na ntina ezali mpe na ndakisa ya makasi nzoka nde tozali kosela bongo makambo kani makoyeba bongo na koleka mai mitindo mikota epai ya tata mokonzi wa bule nzambe molimo mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani ye nde akoyeba bongo na kopesa biso nzela po ete nzoto oyeba bongo na kokita pamba te esika ebongisami ezali bongo na tempelo esika ebongisami ezali bongo na tempelo mingi mpenza na pembeni ya tribune bipai tata mokonzi wa bule akoyebaka bongo na kofanda nzoka nde batata mpe bamama bandeko batali ya radio télévision kimbangiste solo esengo ya biso ezali meke nzoto ya tata ya biso ekoyeba bongo na komimama po ekoto bongo okati ya tempelo mpe ekende kotiama na esika ebongisami ezali esengo ezali meke likambo kani tokoyeba bongo na komono kuna wana toyebi ete manaka mapesamaka mayebaki bongo na kopesama ete basenzeli bango nde bakoyeba bongo na komema nzoto kolongwa oboso ya ndako ya tata mokonzi wa bule kino kokotisa yango nte ya tempelo mpe kofandisa yango esika yango esi ebongisamaki babenge te chapelle nde na nsima ya manso lokola manaka eyebaki bongo na kopesamela biso tokomona ete na ngonga ya zomi na moko nde tokende bongo na malita kuna na kilongo ebongisami pembeni ya kilongo ya mama Suzanne Nkwatiadi nde bipai mpe tokoyeba bongo na kokotisa nzoto ya tata na biso papa José Diangenda mama Julia na kolikete okozanga likambo ya koloba te na ngonga ye. Muito obrigada, Papa Jorge. Caro telespectadores da Rádio Televisão Quimbanguista, estamos às 5 horas da manhã e 43 minutos. Como estamos a ver nas imagens, Sua Divindade, Papa Simon Kimbangu Kiangani, vamos acompanhar. Musique, garde à vous. En place, pour gardez-vous. Vous les salut. Salut. Pungi anzi tusukwa tata ndwengisi.
Main fixe. Na komba tata mwana pe Molimo Santo. Papa conseiller José Diangenda Kiangani. Biso basoda pe Lingomba Mobimba. Totombeli yo boyei malamu na kati na mboka ya Yerusalemu. Pasi na biso obosani yango te. Zala molobe na biso epa ya bamvoala misatu bisika yo okei. Tikete kimia ekota na kati na Lingomba pe mokili mobimba na kombo tata mwana pe Molimo Santo. Amen. Tata mwanda velela tambula mwana kumusambu. Tusamba tata nzabi mfumu yisu tata mwanda lomba tutalomba kuangisedi yetu papa José tuzeivo mana makutulu akidi bobo vutukide kunchia ya kivuila tango foye ni paswe bakukulu mona programme za onsu siza kalambazi kanchi munu bukotel muntu tankamba siba ukulu muna yo kukosa muna nzonzano sambelu ba muntu lombele munkumbwa simo ane mwandavela. Amen. Équipe Potecor en place. Ah! Pronto para la fleur, bakota te. Voilà. Wana ezabongo bokiti ya njoto ya papa Joseph Diangenda Kiangani ekiti deja na motuka yangwana ezali kokende malembe po ekota kuna na tempelo esantu esika wapi ebongisami programme pona bobstek nyonso oyo kolekela. Voilà, njoto yangwana ezali kokende malembe touti koloba yango e memami na bandeko na biso ya mouvement. E também a oração que o líder mundial do quimbanguismo fez para que o corpo do papá conselheiro direito, papá José Diangenda, fosse assim retirado da viatura
e nesse exato momento, como estamos a ver nas imagens, está a ser dirigida aqui dentro do templo de Nkamba, Nova Jerusalém, onde já foi preparado um espaço específico, um espaço especial, onde vai ser rendado as últimas homenagens. Por isso, como as imagens apresentam, é a entrada triunfal do Papá Conselheiro de Direito, Papá José de Anguenda, aqui dentro do templo de Santo de Nkamba. Bem, é bem verdade que esta caminhada está a ser feita com a intuação da fanfarra quimbanguista AFAQui, juntamente com o Movimento Social de Segurança Quimbanguista, eles que têm como objetivo protegerem o patrimônio da igreja. Bem, dessa forma, passo a palavra à mamã Isacarina. Oui, bampangi aluzolo bana papa Simon Kimbangu yome kumina beto matata na bwana Nkamba Yerusalemu yampa na kumona sanduku ya imetulama nitu ya papa na beto Papa Joseph Jangenda Kyangani yau ya ikena kupenda malembe na kukota na nzambi ya bwana Nkamba sambo ya baka kifulu yina mabota nyonso takutala yandi na kilumbu ya bobu yai ben mekatwa kuwa bisambu ina papa Simon Kimbangu mekupesa sam na kukotisa nitu ya papa Jose na kati ya nzambi ya bwana Nkamba Yerusalemu yampa kwa kuna kati bantuke ya kufuluka na baina kevandaka na bwana Nkamba na baina mekatuka bifulu nyonso ya ntoto bana ya papa Simon Kimbangu bau yai kene na kukwenda malembe nitu mebakama na bampangi na beto ba surveillant bankengi na dibunda tata Simon Kimbangu ba mibudi mpungi kene na kubula beto nyonso ikele na mawana ntima na beto kansi moyen ya kubasa mansanga ikeleve sambu kiese yai nzambi mekutubila beto yokele ya kukonda nsuka bampangi ya muno bisambu kuvanda na ntima sambu na papa na beto ya imekununga na mvita papa na beto ya imekununga na bitumba papa na beto mekonwani na beto na bitumba ya ibetke na yau na ntoto ya mvimba yau ina muntu na muntu kifulungekele sambila tala nitu yau ya ikena kukota malembe sambu nzambi kubongisaka kilumu yai yovana na beto kilumu ya luyindulu yovana na beto kilumu ya mawa yovana na beto kilumu ya mpasi bampangi ya mono sanduku yau ya ikena kukota na ngemba nyonso yome na tama na bampangi na beto ba surveillant kometula yandi na mampeka sanduku ya mpembe na zumbo metula bendele ya lukumu o nzambi samunge bongisaka lukwa samunge bongisaka luzingu papa bienvenue ndala ndinga. Voilà, un moment tout à fait pathétique. Nous sommes en train de passer ici en Nkamba Nouvelle Jérusalem, siège international et berceau du kimbanguisme, à l'entrée solennelle de la dépouille mortelle de Papa José Diangenda dans le temple de Nkamba Nouvelle Jérusalem. Je disais que lentement mais sûrement, le corps va être exposé à cet endroit confortablement, exceptionnellement érigé pour recevoir Papa Mbenza, Papa Rigen. Et voilà, nous attendons la fanfare kimbanguiste qui justement est en train d'agrémenter cet instant extraordinaire avec de milliers de fidèles, des croyants kimbanguistes venus de partout à travers le monde, mais aussi des sympathisants, des non-kimbanguistes venus de villages lointains d'Nkamba Nouvelle Jérusalem, justement pour vivre cet instant. C'est difficile de croire, c'est difficile d'accepter, mais enfin, c'est une réalité vraie que nous sommes en train et condamnés de comprendre comme tel Papa Nzuzi. Botondi Papa Ndala, Botondi Bandeko, Banso, Bozako Langabiso, Nagongai, Nde Tukoiba Pomona Koibi Sabinote, Zoto, Ya Tata Abiso, et si Ingeli, Okati ya Tempelo, Solo,
nde tozali komona babeti ngombi nyonso bazali bongo na kokoto mpe nzoto yango wana ezali bongo na kokoto o kati ya tempelo mpo ya koyeba bongo na kolakisa ete solo ekokende bongo kotiama na esika na yango eye ebongisamaki solo batata mpe bamama bandeko bampangi ya munu bana lusolo ya nzambi ya beto papa Simon Kimbangu nzo nzambi ya nkamba mekunikana ngolongolo na ina metala mawa samna kumona ti nzambi ya beto papa na beto yai kuvandaka kimvuka moshi na beto bubu ya mebika beto yandi ya ikele na kuyambama na bantu na ntoto ya mvimba inki beto tubajaka anzambi samna nkinge salaka lufwa ya wina nzambi lolola beto sambu beto bana nange meku mona mpasi bantima na beto meku sengana bitini zole na kutala kukota ya nitu ya papa na beto papa José Jangenda yinakena kusonga ti betkeka beto banzenza na ntoto ya beto kuisaka ya masumu beta vutuka na bwala na beto na zulu muntu na kilumbu na yandi muntu na ntangu na yandi muntu na ntangu ina nzambi mebongisila yandi buna bana ya luzolo ya papa Simon Kimbangu ba Kristu na bandimi lufwake nzila samu na kumona nzambi ya beto vana na ngemba samu na kupesa lukumu ntangu nyonso na papa José Jangenda ya imebika beto na bwala nkamba papa nzusi botondi batata pe bamama bandeko batali pe balandi ya radio télévision Kimbangistu wana toyebe te nzoto esi etiamene esika yango eyebaki bongo na kobongisama na kati ya tempelo bino mei bozali bongo na komona mayema azali koleka solo tomoni mama Francine Diangenda senga ye wana mama wa biso molongani ya nkondo papa na biso papa Diangenda Joseph oyo tovandeli mokolo malelo nzokande ezali bongo na biso kotala manaka manso mabongisami nakolika te ebongisamaki ete nzoto eyeba bongo na kokota o mabele mokolo malelo kasi toyebi te soki likeseni likoyeba bongo na kozala to mpe mbongwana ya manaka ekoyeba bongo na kozala tokoyoka yango epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani tata molimo mosantu yende akoyeba bongo na koyebisa biso makambo kani makoyeba bongo na koleka mokolo malelo papa Ndala. Voilà papa Nzouzi, je pense que tous nos fidèles téléspectateurs et auditeurs sont en train de suivre exactement ce qui se passe en ces jours du 21 octobre 2024 ici en Kamba Nouvelle Jérusalem. Des moments, comme je le disais tantôt, particuliers, des moments pathétiques et que nous avons constaté nous-mêmes la tristesse qui se lie à travers la famille sainte, voir le numéro 1 de l'église kimbanguiste, car perdre un frère cadet comme celui-là, je pense que cela n'est pas aussi facile à accepter. Mais nous sommes contraints, comme je le disais aussi, de comprendre que la mort reste l'unique chemin qui conduit vers l'éternel notre Dieu. Voilà, nous avons nos moments qui sont là, les 4 moments, Maman Mpuma Lungo, Maman Sidonie Lumunidio, Maman Mpuma Mbanza, Maman Anto Makiese, Maman Nana Bitouvidi, mais aussi la veuve, Maman Francine Diangenda, Senga, inconsolable, je vous dis.
Mais je crois qu'elle a compris, elle aussi, parce que tel que je l'ai vu à Kinshasa, mais c'est tout à fait contraire de ce que je vois pour l'instant. J'ai en outre admiré comment est-ce que les acteurs ou alors actrices du GTK ont accompagné les corps jusqu'au temple, représentant des anges qui justement étaient aux côtés du cercueil qui transporte le corps de papa José Diangenda. Voilà, maman Isaac.